Toza na Nsele. Mama Bijo alobi mosala kaka kwa biso awa, toza na Nsele, toyekaka kotalatala misala ndenge ezotambola. Bonjour, bonjour la famille. Mama Bijou naye koprésenter bino appartement na biso oyo ezalaka na rez-de-chaussée, tobengaka yango appartement numéro 1. Appartement na biso numéro 1 oyo ezali na chambre, salon, cuisine. Toza na chambre, salon, cuisine. Donc appartement na biso eza propre makasi. Donc oyo bozomona eza na salle à manger, bakiti nango yango oyo. Appartement na biso oyo eza nango na prix moko ya makasi te. Mama Bijou alobi benga ye osala réservation ya appartement oyo. Bozomona ndenge ezali propre. Tokɔta na katikati ya salon. Oyo eza chambre nango. Chambre nango yango oyo. Omoni baregale wana tosali, okoki koya na biloko, ofungoli, otandi biloko na yo awa. Donc lit nango eza nango lit ya deux personnes. Eza vraiment monene monene makasi te, mais eza vraiment ça va, passable mpona deux personnes. Eza na climatiseur. Chambre na biso yango oyo. Tokɔta totala toilette nango. Toza na douche na biso, douche debout. Oboni toilette yango wana, place ya kobrosser yango oyo. Donc appartement, chambre, salon, cuisine. Tozokende sikoyo koluka cuisine nango. Vraiment eza propre makasi. Eza mpona bino bato bozotala, mpona baabonnés ya Mama Bijou, ya bato bopesanga confiance, boya na appartement oyo, appartement numéro 1. Mama Bijou alobi bokozala jamais déçus. Totala sikoyo cuisine yango. Tokoti na cuisine na biso oyo ya appartement na biso oyo tobengaka appartement numéro 1. Toza na congélateur, totia yango wana mpona bino. Toza na frigo, toza na cafetière et puis toza na réchaud ya 4 plaques. Cuisine na biso eza monene makasi, botali, eza na espace. Cuisine na biso yango oyo. Okoki mpe kotia bakiti awa, ovandi, ozolamba, okozala jamais déçu. Omoni cuisine na biso yango oyo, eza wana mpo na bino.